Le 18 décembre ezalaki date moko historique, eza date moko en tout cas ezalaki toanda la concurrence moko boye sur le plan musical. Oui, c'est comme si osoutenir bachanson ebeti oyo eza na featuring te. Heureusement, comprendre ngai, biso tosola makambo ya musique sans featuring, sans échange culturel. Ntango okomi deya na deux forces moko boye, wana eza deux forces. Tala, est ce que nga nano ata nabima na 4 basi ou 5, nakoleka na TV nalobaki nabima na 4 ya 5 basi? Parce que oke plus loin ya kolobaki otila bango makila na biloko ya kolia. Est ce que biloko ya kolia, ntango moto aliaka, eza mpo etonga santé ti, eza mpo egarde yo pondération, équilibre ezala? Mais ntango ozotila bato babiloko na kati wana, mpo esala nini na nzoto? Kanga bolingo. Wana début ya année 2021, des artistes seulement bazobeta nde. Bazobeta makasi. Oui, c'est vrai, bango nyonso to bazobeta, mais baoyo bazobeta oyo eza makeno, soki oke ozoyoka bango, eza Koffi Olomide, nzembo ya Cindy Le Cœur wana université, eza Héritier Watanabe. Identité na biso, c'est la rumba. Eza te no par rapport nini, non, kende ke obeta misika ba États-Unis wana, ke ovanda na États-Unis. Yango nde tomona bandeko na biso bamombi. Est ce que omona mombi ayaka asi atemena de la forêt, le roi de la forêt? Ye kaka moto naza concert na biso, aza chroniqueuse ya musique, identité na ye yango wana, ayebeli teke no ya musicienne. Non, eza base te. Est ce que base bacréé yango na ndenge ya bongo? Bajanvier wata bavanda na Karine Mokondi, bainterprète, batémoigne yango, balobi non, oui, eza baje na ye, anda osala depuis kala, eza baje na ye kotiela bato barègle na biloko ya kolia. Balobi gauche te, droite te, zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria, chaîne moko ya bien. Okolanda bapolitike ya bien, okolanda bamiziki ya bien. Parole de Rwanda kaparakumando amela grenade. Oyo eza bakinam, oyo eza bachaliser. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oyo lieba azoka te, apusana pembeni ya Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention, mauvaise haleine, check. Culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir de partout. Hein, ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous suivre. Votre émission Info Perso, présentée par les vôtres, Amiral Chamalek de la presse, mesdames et messieurs. J'ai vraiment un réel plaisir aujourd'hui de recevoir parmi nos confrères oyo basala mosala bien mboka oyo. Oyo, il est là pour parler. On va essayer de parler avec notre confrère. Il est vraiment aujourd'hui notre invité spécial au nom de Prince Bakali. Vous savez, ce monsieur qui parle bien, qui fait bien son travail. On va essayer de faire échanger des idées par rapport à l'analyse. On va partager avec ce monsieur par rapport à l'actualité oyo a dominé aux villes, provinces de Kinshasa, mesdames et messieurs. Laissez-moi vraiment remercier notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Merci à toi, Guy Soloy, pour l'excellence travail. Sans oublier le prof, hein, le prof Simbi Machine en montage. Merci aussi à notre trois chef, le vrai pétrole Dallas, notre boss JB Koumalouta, un vrai pétrole Dallas. Merci au terme en concert, je m'appelle les gros bébés de la presse, la fille qui dérange. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent vraiment de partout. Merci à toi, Ronsard Massamba, Fresh Makin, autiste. Et ça, tous les années, on va faire trop avec Ronsard Massamba par rapport à projet, ça, non, activité au salon. Merci aussi à mon vie, Odilo Mampouya, boutique exemple à souverain, Régis qui Fumu Yabilele, le seul et unique, le grand opérateur économique de en Afrique centrale, mon vieux Chico, ma belle mais l'ami personnel de Fergola. Je suis de Nias, aujourd'hui, 15 31 janvier, baza na baprojet oyo akosala oyo boyebi ke na album Dynastie aza na chanson oyo signé na kati ya album Harmonie ya Ferregola, Jésus de Nias. Merci à toi, mon vieux Peggy Kiala, le boss depuis Brésil, Maman Chouchou Natatina, une vraie femme d'affaires depuis Paris. Merci pour tous tes soutiens. Là, je dis bonjour à mon invité spécial, Prince Bakali. Bonjour Bakali Prince. Bonjour mon frère, bonjour na ba abonné nyonso ya Nouvelle Tendance. Bonjour, voilà, Congo Victor aussi également. Bonjour na bato nyonso balingaka Bakali Prince, votre journaliste, artiste et garçon de disques. Bonjour na patron na ngai de la nation, tonton Bana Manga Pichu Boss Lady, ba partenaire puis sponsor officiel na ngai Prince Bakali, ya Gauthier Mascotte, l'homme des grands événements, grand frère propre ya Palin, MHLMB Resto Bar où il hérite aux Alawana chez Marie-Hélène Lindong et puis espace eza moko na Barumbu chez Mermos Pass Croix Rouge Bokassa na ndenge ya Barumbu, restauration, billard, terrasse, eza na un bon cadre chez Mermos Pass, grand frère propre. Merci. Moi aussi, je le confirme, un très bel endroit, calme, kimia, donc il n'y a pas de bruit ici. Mesdames et messieurs, c'est lui le Prince Bakali. Confrère na biso, on va essayer de partager avec lui par rapport ya baactualité eza dominé. Il est la mieux placé, lui il parle dès qu'il a la vérité. Aza moto azalaka droit au but. On va essayer vraiment de parler avec Prince Bakali. Prince Bakali, boni santé, ndeko? Ouais, santé très bien, par la grâce de Dieu, toujours évolué, toujours bundana au rythme avec la conjoncture de ces pays, toujours bundana tout en travaillant parce qu'il y a une priorité pour na biso et puis passion na biso, musala oyo oyo pona pour servir bato baotala biso, former pour informer bango, voilà. Voilà, Prince Bakali, que nous sabe vraiment va tofongola mama tono question. Oh, Prince Bakali, yo na Kisinjora bozalaka ndenge nini? Obwaka bandeko toyaka ki frère, ami, sœur, nde ezalaka moi, parce que nde obetaka ne kati relation ozalaka na Kisinjora Venjor, autrement dit Venjor. Kisinjora représente pour moi beaucoup de choses et puis aza trop cher pour nanga. Aza mutu moko oyo nayebaka te, mais ntango tosali déjà ki camaraderie, parce que aza ami na ngai, s'il faut le dire, aza ami na ngai, toshabitua, toévolua très bien, tosolaka nyonso, tout sauf rien, et puis on se partage en tout cas beaucoup de choses dans l'ensemble. Et puis aza invité concernant mosala na nga, aza invité préféré na nga. Préféré na yo. Préféré na nga ezalaka Kisinjora. Je l'aime bien étant que grande sœur, étant que vieux, parce qu'aza na bandenge ebele. Et voilà, donc aza invité préféré na nga en bref. Mais bato balobaki Kisinjora azala mwa trop capricieux, mais comment fait yo géraka, nde ogéraka ye? Si vous faites l'émission avec Kisinjora, ezala lokwa black moko boye, mais oyo eza émission. Non, eza juste façon moko boye toadoptaki, ekendelaka bongo. Eza te que non, toyokana ava tobanda yango, non, eza que non, tosala yango bongo, tomoni que non, bato bazo apprécier yango beaucoup plus. Tosala nini? Toadopte yango. Ntango toadopte yango, etikali bongo. Ntango etikali bongo, alors ntango ye ana besoin aloba na micro na nga, na okalele te. Nga mpe soki na besoin na ye, nayamba ye, aokalele nga te. Donc eza sans condition, nayambaka ye quand je vais, ye mpe ala na besoin na ngai ntango nyonso tu alingi, nazalaka disponible mpo na ye. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, lui, c'est Prince Bakali, il est la mieux placé pour sa réponse à la question. Na biso oyo, botini biso sur la Prince Bakali. Prince Bakali, l'actualité dominée le 18 ou le décembre, il y avait 4 ou 5 sorties officielles ya badisque oyo ebimaki. Kofi Olomide apesaki biso Université ya Cindy Le Cœur, Fally mpo apesaki biso, apesaki biso Héritier Watanabe, mi Ange Mi Démon. Tu as eu le temps aussi à écouter baartiste par rapport ya basortie oyo ebimaki? Oui, nayoki baartiste. Étant journaliste chroniqueur ya musique, naza obligé ya oyoka bango nyonso tout. Le 18 décembre ezalaki date moko historique, eza date moko en tout cas ezalaki toandose la concurrence moko boye sur le plan musical, et puis c'est ce qu'on avait vécu. Tomoni Kofi Olomide, Cindy abimisaki Université, Mama na Champ. Tomoni Héritier Watanabe abimisi Mi Ange, version Mi Ange, parce que tozela Mi Démon ebimi nanu te. Tomoni mpe ndeko na biso Fally Ipupa abimisi Tokos te. Tomoni Ferre Gola kuna mpe abimisaki ya ye. En tout cas, date wana ezalaki saturé, ezalaki calé, toalaki na embarras de choix, toyoka nani, toyoka nani te. Mais grâce à Dieu, tozwaki mwa chance ya koyoka bango nyonso tout. C'était très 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 bien passé. Bango nyonso tout babimisi en tout cas baœuvre na bango, eza bien, parce que œuvre de l'esprit, j'allais m'excuser, œuvre de l'esprit, to moto abimisi yango déjà, eza na bapotentialité moko boye selon ye, eza na importance moko boye, il faut to respecter yango. Ekosala plagiat ou plagiat te, mais du fait déjà eza œuvre de l'esprit, il faut topesa yango importance na considération moko boye ya makasi. Alors na quatre artistes oyo natangi bakombo na bango wana, remarque moko, bainvestigation moko tosali oyo ezaki non, 2021 ebandi, toza na mois de janvier, toza na début année 2021, des artistes seulement bazobeta nde. Makasi. Oui, c'est vrai, bango nyonso to bazobeta, mais baoyo bazobeta oyo eza makeno, soki oke ozoyoka bango, eza Kofi Olomide, nzembo ya Cindy Le Cœur wana Université, eza Héritier Watanabe, barumba na ye ezobeta, générique mpe ezobeta. Nde bosani motu moko. Non, des artistes là, je dis à ce qui me concerne, une information en possession, des artistes musiciens wana oyo natangi bakombo, Cindy, Héritier Watanabe. Fally aussi, Fally Ipupa aussi azobeta. Te, nga nalobi information oyo eza na possession na nga wana, oyo eza na possession na yo. Peut-être bakoto nga nakendaka, yo okendelaka te. Mamosu bakoto na okendele wana, masse ya bato mpo batala eloko ezobeta, koma bato bazointerprete yango. Tolobela nani te fort, tolobela la musique congolaise, tolobela te force et chance culturelle ya dérive, non, tolobela musique congolaise. Nga naza chroniqueur ya musique beaucoup plus spécialisée congolaise. Quand on dit les chances culturelles là, il y a des artistes oyo basala featuring loka Fally pour basala featuring kana congolais d'Adju, oyo eza échange culturel, mais oyo ezobeta pe kana. Congolais de l'étranger. Mais c'est un congolais, aza ndeka. Double nationalité. Aza français, 50% français, congolais aussi. Est-ce que biso tolobela mamba ba congolais? Bo baartiste. Il est aussi congolais. Naboyi mpe te, na juge nationalité ne te. Tolobela mpena makambo, affaire ya bacongolais, hein? Affaire ya bacongolais oyo ezama te. Beti miange mi demo. Boti mwana na Poto o mwana akoya mikili, azwi nationalité peut-être ya France kuna et tout machin, aza na baopportunité moko boye ya makasi plus que mwana oyo abotami na Kisasa. Bandemo te, tant todiscute mamba bakinwaki ndenge akikinwaki lelo, tokotia ye te. Nanga champion Adol mokonzi ya La Rochelle, baya wili Pensiene, les bailleurs de fonds, grand frère propre apale nde abota bandi na bafrance wana kuna na mwana nga naboti na Kinshasa awa na bandi kuna. Toando discute mamba Kisasa nde mona mwana Poto, mwana Poto, ah, bafere na bino etayeli biso te. Ocomprendre? Tolobela makambo ya bacongolais ya featuring nanu te. Oyo ezobeta, nga nalobi bien, oyo ezobeta na Kine eza Université na barumba ya Cindy Leker, na barumba ya Mi Ange ya Héritier Watanabe, parce que na États-Unis bato babengai nga na bato batalaka partout na monde, tozwaka mpe bainformation par rapport bato na nde bazoexplike biso. Babi bakali en États-Unis, nakosa yo te, Héritier na Koffi Olomide na États-Unis, succès fou. Ocomprendre? Bato université ya Cindy wana, tolobela baœuvre bima le 18, non, université bima le 18, na baœuvre bima le 18, na bato baobeta eza Héritier Watanabe na Cindy Leker, voilà. C'est comme si kota Cindy Leker wana na franchement bato babi te bakokontrole biso na ndenge ya Kine. Cindy Leker ezobeta pena te lokola Héritier na Fally Ipupa na Kine vraiment. Wana kwe nini? Na coin tout ba beau marché matonge banda to circuler par na qualité pena ya Koffi, oyo kaka ya Koffi arata. Non, Koffi arata là, c'est pas Koffi Olomide, c'est Cindy Leker qui a chanté. Ayembi, yebi fo Koffi ata alobi boye, bato balingaka yango kaka. Ata ayembi te, aolobaka boye, bato balingaka bayoka. Une grande partie, c'est Cindy Leker qui a chanté. Mais il y a pas mal de choses, mais du fait déjà que non, Koffi asali participation na ye na kati ya nzembo wana, bato baoyoka ye, aza na erreur ya koéchouer te. Oh, Koffi ayembi bona abwaki bato. Koffi Olomide ndabwaka ata toyebi de. C'est ça, parce que Koffi, du fait déjà abwaki bato, taka oyokaki dédicace na ngai. Naokaki. Bakali misiki ekati. Prince Bakali. Eyebi bajanvier wata na balorachu babi pre bato bayoki ka bango, babengai ngai, babi Prince Bakali, toyoki babwaki yo mama na champ, qualité ya clip. Imagine baréalisateur ya makasi neti ba HB Balumi, moto ayebi réalisation, ayenda kozwela yango formation na États-Unis, HB Balumi. Mais Prince Bakali, si on te comprend bien, c'est comme si accepter seulement ba chanson ya bato oyo bayembi eza featuring te par rapport à Fally Ipupa, chant ebeti, mais c'est comme si tu éclaires les gens qui nous suivent de partout sur Congo Victor, va comprendre déjà que oui, c'est comme si osoutenir ba chanson ebeti oyo eza na featuring te. Heureusement comprendre ngai, biso tosola makambo ya musique sans featuring, sans échange culturel. Ntango okomi deya na deux forces moko boye, wana eza deux forces. Tant tolobela Cindy, Cindy aza na kati ya Quartier Latin, bakoma te non Cindy featuring Koffi, non, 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 aza na kati ya Quartier Latin. Tant tolobela Héritier Watanabe, aza patron ya la team Wata. Mais tant tolobela Fally, artiste musicien avec ba potentialité na, est-ce que Fally nana ko contester ba œuvre Fally, nana ko contester la musique de Fally Ipupa? Parce que c'est un grand artiste musicien congolais. Voilà, c'est vrai. Asala ba plus le bon temps et il continue toujours à le faire. Album neti Droit Chemin, ti lelo ebetaka. Tosani Droit Chemin sikoyo, ondimani Droit Chemin. Album wana Droit Chemin, so otia ngo na Tokos do mpo na yo, bon, nayebi ke eza émission na yo, excuse ngo, oza confrère na nga, mpo na yo Droit Chemin na Tokos do mpo na album, mpo so otuni. Nga répondre après en dehors ya caméra. Nga question na Droit Chemin eleki Tokos de banda lelo ti lobi, parce que banzembo neti batabu fatu, baorgazi, baliputa, eh, kaka Janvier Wata à la fan Héritier, mais alela bachafali mabe. Ocomprendre? Ya album ya kala, kilelo te. Ocomprendre? Kilelo mamosu akoyoka mpona balorashu, mpo lorashu à la fan makasi ya Fally, mise préféré ne à la Fally, akosa bino te. Mais est ce que toyebi te, eza mpe par exemple ya temps aussi, musique ezo évolue, ya temps de featuring aussi. Mamwana ezalaka te, mamwana ezalaka te. Biso spécialité na biso, identité na biso ezalaka rumba. Mais tofocaliser kaka, tokangama na rumba te. Kale yango wana, papa na biso lutu, papa na biso Tabula abeta 7 jours ya Olympia de Paris. On comprend? Identité na biso, c'est la rumba. Eza te no par rapport nini, non, kende kombo ke obeta misika ba États-Unis wana, ke ovanda na États-Unis. Yango nde tomona bandeko na biso bamombi. Est ce que omona mombi ayaka asi atemena de la forêt, le roi de la forêt libanda, baloko akanza mingimingi kuna, ana basuccès makasi. Ocomprendre? Bana basuccès makasi. Na baAmérique latine kuna, soki kuna omona bacuna mombafu basuccès fou. Mais ntango tolobela musique na ndenge ya kikini, na ndenge bakilelo na kini nde balire balingelaka, tolobela Cindy nde moto azobeta na Héritier Watanabe. Yango nde te ezoempêche Fally azala meilleur, puis bon, meilleur aza bon. Mais par rapport ya album oyo Tokooos 2, eza ndenge Lui, c'est Prince Bakali, c'est monsieur qui parle n'est que la vérité. Vous comprenez, j'espère, comment ce monsieur a détaillé, a ses explications. Prince Bakali, toute l'émission, Yamba, pasteur Denis Lessie. Le pasteur Denis Lessie a commis Fally Ipupa, a commis Koffi Olomide, il a parlé clair que Werrason et Ferre Gola, baza artiste oyo, basil déjà, temps Werrason il a déjà passé, Ferre Gola, il est artiste, a produit fini. Ah, pasteur Denis Lessie aza homme de Dieu, beaucoup de respect. Wana ndeko na biso ya Mai Ndombe, baya Gautier Mascotte, leader ya Londres, bayebi mambo na olobela. Un pasteur aza homme de Dieu, ameka un peu kosuka na Bible beaucoup plus, hein, na ndenge ya mabe te. Akosala lecture na ye étant que humain, eza mpe mabe te, mais il faut ezala avec impartialité, sans parti pris. Wera ata ndenge osila te, Wera abandi musique après Koffi, mais ti lelo Koffi aza kaka. Ocomprendre bo pourquoi Wera asila? Wera akosila sikoyo te. Voilà, Wera akosila sikoyo te. Werrason akosila sikoyo te parce que acoustique oyo ati obeta na abeti yango na ta nini, asilaka te. Aza na bamusicien, aza d'abord formateur, aza idéologiste. Comment Werrason akosila? Wana eza bapolémique. Un pasteur aza moto adivisaka te, pasteur aza moto asangisaka, aza moto ya unité. Koyoka bapropos wana, en tout cas eza mwa regrettable, parce que omoni bamimi Matus la romantique na kati ya France wana, Mimi Matus la romantique, bamama Emily Nzemba ya tous pepele ya Mbetolo, baya Gautier Mascotte, baya Wili Pensine, bachampion adol, baosepela na bapropos wana te. Banixon Boutique, charge ya mboka, habilleur patron, bagi basket moko na deux continent, baosepela na bapropos wana mpenza te, parce que eza bapropos moko responsable te. Eza bapropos moko ezomema, ezoinciter à la haine, parce que ntango ozoloba deyake no Werrason asili, aza na bafans ebele, bato nyonso to bayebi ke no majorité plurielle eza Werrason. Parce que ntango majorité plurielle wana baoyoka yo olobi ke leader na bango asili, baokende yango ndeni, baozango ndeni, omona teke no ocréer ba haine moko boye kati na bato, tandis que oza motu moko boye ya unité, oza motu moko boye ya kosangisa bato. Donc moi, pour moi, na jugeaki bapropos wana responsable te mpona homme de Dieu. Voilà. Non, mais Ferre Gola, 50 artistes, mais c'est congolais nga nayebi yango te. Babengaki na bilanga loyembo, grand chanteur, grand chanteur, grand danseur, aza na bapotentialité ebele. Ferre akosila sikoyo te, aza nanu ye mte agene makasi boye. Des gens qui disent aussi pasteur Denis qui n'a problème. Problème moko boye personnel, bameka mpe kobongisa yango en dehors ya caméra. Pourquoi bazodiscute na yango devant la caméra? Quand tosola devant la caméra, surtout biso, ezala pour que toinforme puis former bato. Rôle na biso yango wana. Mais tant okomi koinciter à la haine, eza su rôle na biso te. Prince Bakali, concert na yo, Karine Mokonzi la baronne ata opesa biso titre ya Molaso. Est ce que ozoyi temps mpe ayoka yango te? Nayoki yango te, nalai na ntango yango mpena te. Naa na ntango oyoka baFally, baKoffi, bahéritier, baFerre et tant d'autres. Naye oyoka su Karine Mokonzi aoma mise. Akoma mpo oyemba, akoma mise, oyebi te, akoma chanteuse. Osela kutu DJ Arafat nzembo ya hommage, otala yango te? Te, wana bacomédie wana eza lokola nga nakoti studio na mekiyemba ye. Mais veno le grand Mopao andima Karine Mokonzi la baronne. Te, Koffi alobango te. Oh, basala émission. Mpe na revoir émission wana, yeba Koffi alobango te. Koffi Je confirme, ayebisaka yango. Ayebi yango. Nzembo basalaka ya hommage ya DJ Arafat. Ayebi ke Karine Mokonzi aza concert na biso, aza chroniqueuse ya musique, identité na ye yango wana. Ayebele teke no ya musicienne, nga mpe nayebele bongo te. Koffi andima ete. Koffi andima, naloba natala émission mpona oza na précision. Bengo otala. Problème te, na otala. Karine Mokonzi auti kokabwana na molonga ene, biso nyonso toyebaki de partout. Blandine Omari, échange de réponse ya kofingana. Karine Mokonzi alobi ke oui, atiela akotala liste, otanga mibali oyo abima na bango, atiela bango barègle. Un mot par rapport à ça aussi, est ce que c'est normal une concert akoloba bilo ya bongo na média? Tala so bapropos ya bongo, est ce que nga nano ata nabima na 4 basi ou 5, nakoleka na TV nalobaki nabima na 4 basi, 5 basi? Parce que oke plus loin ya kolobaki otila bango makila na biloko ya kolia. Est ce que biloko ya kolia, ntango moto aliaka, eza mpo etonga santé ti, eza mpo egarde yo pondération, équilibre ezala. Mais ntango ozotiela bato babiloko na kati wana, mpo esala nini na nzanga? Bolingo. Bolingo bakanga yango par rapport nde ozovivre na mobali na yo. Zala soumise, zala obéissante, zala na baqualité nde mobali nio alingeli. Eno oyo nokotele ndaka kisi, eno otiela ye bikilakila mpo alinga yo. Kisi epolaka bongo. Soki epoli, yo olingaki makasi, kisi epoli, badele nango ekoki ye, bolingo esili ye, yo okende renouveler de ozalaka fi ya kisi na vino mobimba. Eza faux débat. Koma yo obima na mibali nyonso, totiela bango bamakila, eyebi ke mobali mosusu acomprendre yango make. Balobaka eza nango ocréer ka base, kaka nde bacréer. Non, eza base te. Est ce que base bacréer yango na ndenge ya bongo? Bajanvier wata bavanda na Karine Mokondi, bainterprète, batémoigne yango, balobi non, oui, eza baje na ye, anda osala depuis kala, eza baje na ye. Kotiela bato barègle na biloko ya kolia, neti nga na motema na nga, so nayebi yango, na osolisaka oso na vie na nga mobimba. So batiela, odécouvrir oyina moto yango. Na oyine libela, parce que na mibali mosusu, mosusu bakabwana ye, me basungaka ye ti lelo. Omona teke no ntango badécouvrir yango bongo, bakabwana mpo na libela. C'est regrettable mpona bandeko na biso ya basi, surtout ye moto ase dévoilé ki asala yango, eza trop mabe. Prince Bakali, quelle lecture tu fais na média lelo, bachroniqueur, bachroniqueuse kopesa parti pris ke azalaka na artiste intel, alakisa mpena azala na artiste tel, so asala baémission, il parle toujours du bien de cet artiste, so erreur mo ezali, ana difficulté ya koloba pour un artiste na ndenge ya média. Tant que oyebi, oza moto ya doyen ya boulot oyo, c'est quelle lecture tu fais par rapport à ce genre de comportement na presse? Bajournaliste ya bamusicien ti bamama na bango, bajournaliste kuku te, tobenga bango bachroniqueuse, bachroniqueur na bachroniqueuse ya bamusicien, basombaka bango. Mamosusu bana mwa badifficulté ya relation, baa na mwa relation te, misana mamosusu aleka kuna mwa 200, mwa 150, mwa 100 azwi. Parce que biso toala na baya olimu chez Nicode ya mboka, toala na bamermos mpasi mokonda de commune. Donc toala na bato tu ya bacatégorie tout. Toana bato bapesa babilamba, toana bato bapesa bato baplace ya kolalela, toana bato bapesa bato lar, toana bato toza na bafacilité wana. Alors mise mpona corrompre nga eza facile te. Net nde na boye, obenga Prince Bakali ya ozwa $200, ofingaka Kofi na Héritier na Fali na boye. Osala yango te. Aucun musicien natikala osala yango. Aucun musicien nde naosola boye apesanga mbongo ke ofingelaka motu. Nga afingaka te, nalobaka nde vérité. Mo nde nauti oloba vérité tout à l'heure là que Fali abeta droit chemin na Tokos de eza ndenge moko te. Ce n'est que la vérité, rien que la vérité. Mais bato mosusu bakoen vouloir nga to sikoyo nakumisi ma mosusu deux albums. Mal des Congolais. Les mal des Congolais. To nalobeli na apprécier baalbum ezobeta, bato mosusu bakosala nini? Bakoidentifie nga comme azokumisa bato. Aza motu na bango. Kuna surtout nakomi nanga victime depuis Kofi abwaki nga. So nalobi kaka non, nzembo ne ezobeta o ouais, depuis babwaki yo, seke basombi yo. Ah, basomba ndeni? Nga asala na cleboa.com. Cleboa.com eza chaîne ya bato nyonso, eza chaîne ebanda kala, eza na bacrédibilité. Et puis Prince Bakali mpe azopese, naza facile à manipuler te. Comment boluka boidentifie ngo mutu ya mutu? Faux débat mpo na ngai, voilà. Allure oyo ekei bongo. Non, eza vraiment mabe. Merci, eza mabe parce que kozala journaliste, il faut sala yango avec impartialité, eza parti pris kolinga topesa position. Oui, c'est vrai que toza na badivergence na biso, okozala ma mosusu. Préférence na biso. Préférence et tout machin. Okozala mutu ya mutu, bomba yango na motema. Mais pendant que toza devant caméra, topesa position te. Mpo ngai napesaka position te, na sola oyo eza vérité. Bato bapesaka position keno baza bato ya bato. En tout cas, bameka un peu kotika yango. Toza na 2021, nakoza mpe donneur de leçon te, mais eza juste ke no tozodéplorer parce que banti valeur baza trop. Ntango banti valeur bakoti na mosala na biso, il faut kobelela. Ntango omoni ndoki, belela. So obeli te, mongongo ekima, voilà. Bon, baloba ba attaché de presse, qu'est-ce qu'il y a une différence entre attaché de presse na kozala motuka ya un artiste quelconque? Est-ce que ezala déjà balobango déjà officieusement na ndenge ya TV? Je n'y crois pas. Aucun artiste musicien congolais aleka na TV abi désormais à partir ya lelo. Bon, depuis 2020 bandi ye baoyo baotya makelele wana, naokaki nano te. Ono musicien mo aleki abi attaché de presse nange eza motu boyeboye, aza te. Baolinga nde bamipesa, baolinga basomba confiance ya artiste. Ya artiste. Biso olobela nga, so naolobela nga bamusicien presque to wana nasola na bango na banimero na bango, tosola, bayebi nga. Naolinga te ke nona misomba confiance, oyebi nga te, naose force. Bamingi wana baforce mpo baganye, amonaka no moto alobela ngai. Voilà, mesdames et messieurs, lui c'est Prince Bakali. Tout le monde a chuté dans l'émission, mesdames et messieurs. Prince Bakali, lelo toza le 21, gouverneur de la ville Gentiny Ngobila, aki akangi marché, ati vraiment libanda, vraiment ba déclarer, balobi oyo nyonso bakoloba. Un mot par rapport à ça. Bien que naza chroniqueur ya musique, na okota politique mwa makasi te, mais impression état congolais kino aussi marché wana, bamama mingi basali ba 30, ba 40 ans, ntango babimisi bango, bon, nayebi te soki amekaki mpe kosala dialogue moko boye na bango, nayebi te. Mais ntango azobimisa bango wana, eza na raison nini? Naoluke mpe naluka nayeba. Raison azobongisa marché, soin. Soki wana eza mabe te, soki abongisaki place moko boye mpona bato. Otedaki kobongisa avant confinement. Place moko boye ezali oyo ezaki atindi bango momentanément bakende oteka. Non, place momentanément eza te, eza batiki bango bazonga bapale. Place eza te, soki faut azwela bango badisposition, avakanga bango, avabengana bango na zando, il fallait azwa badisposition. Mais soki place ezali, eza mabe te. Leta baobongisa wana, boki oteka nani kote mosusu wana. Soki kuna ekomi propre wana, bozongi na bino wana, eza problème te. Mais soki place eza te oyo aprévenaki mpo na bango, seke asali mabe, voilà. Voilà, mesdames et messieurs, lui c'est Prince Bakali, c'est un monsieur qui parle, n'est que la vérité, aza moto alobaka, aza transparent, bien à droite au but, quoi. Allez-y comprendre ce monsieur, comment il a parlé, il a donné des précisions par rapport à la question. Ce Prince Bakali, tout le monde a na biso na suka. Le lecteur ni comment osala ba musicien. Robino Mundibu aza orchestre ya Sel, mais comment trop attaché na Fally Ipupa alakisa, mais aza petit ya Fally Ipupa. Ferre Gola Jude nuance akoma kama trop na petit na depuis pomba nuance alakisa pene wana petit nanga. Cet comportement na musique, est-ce qu'il va apporter quelque chose na musique congolaise? Wana bana Wenge. Depuis so okangama na Ferre, aza mwana Wenge ti, bazala na Wenge, vene ya Wenge ti, vene ya Wenge. Parce que depuis ku nde Fally akangama air moko mpe na Fally mpo abeta mpe na Quartier Latin, Fally aza latino made in Kofi. Eza le contraire. Yo ntango oke, soki oza mwana Wenge, okepa, eza mpe mabe te. Bokosola na bino bien, mais kolakisa te ke yo nde oza petit na ye plus ke bato tu. Comportement mabe na 2021. Merci mpo na passage na ngai na chaîne na bino, na badifférentes chaîne na bino. Merci na bato nyonso to bazwaki temps ya kotala ngai. Monoko so ebeta libaku, bo excuse, mais eza juste vérité. Nalobaki mpo na bainformation oyo eza na possession na ngai. Naza libre, naza tout moment oza na besoin tosololaka, tokanda osola mpo na yango. Merci na bato nyonso to batala ngai, et puis merci na yo moko infiniment, merci. Na programme na yo, badédicace na yo? Non, badédicace na bato nyonso to batala ngai. Vie na ngai ya Wili Mushie na ozala na Kine, mais avant passe moko na deux communes ya Gauthier Mascotte, leader ya Londres, Mimi Matus la romantique, et puis président d'homme na Lille, mokonzi ya Lille. Merci na Dede Lucas Cashmani ya madame Amisa Lucas Cashmani Notier, triple nationalité congolais, français, américain, l'artiste Notier, merci à toi infiniment. Triple nationalité congolais, français, américain, aza très fort, consommer sa chanson Motema, et puis continuer toujours à s'abonner sur sa chaîne YouTube Notier officiel, l'artiste du moment. Merci à toi Noël Kamaya, le nécessaire na kati ya Jobourg. Merci na bato nyonso balingaka nga, champion Adol mokonzi ya La Rochelle. Merci à Uli Penseni, les bailleurs de fonds, ensemble construisons l'avenir. Jean-Paul Weli avec son ONG Wellpay, merci à toi Jean-Paul Weli Motoima ya mère Merveline, mama na Kenaya na kati ya Londres, mama na nga mama Emilie Nzimba, vieux Chims Kabengele, l'homme des immeubles, bon séjour à Kinshasa, Zeka Luzeka prêtre. Merci na bato nyonso balingaka Bakali Prince mpona passage na nga chez yo. En tout cas naza mwa cassé tellement Léon a travaillé moi trop. Voilà, merci beaucoup. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Si vous avez aimé cette émission, dis merci à notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Merci à toi, Guy Solo au Presse TV. Merci pour l'excellence du travail. Merci aussi à toi, le prof Wassimbi machine na montage, et merci pour notre transition aux salles et ça l'a tellement bien. Merci à ma consoeur, je m'appelle le gros bébé de la presse, la fille qui dérange. Merci aussi à vous, notre boss, Chuf, le vrai et les grands pétrole Dallas, JB Kumaluta, un monsieur très, très, très charismatique. Laissez-moi remercier tous mes partenaires, hein, qui me soutiennent vraiment de partout. Merci Ronsard Mastamba Instonkin. Merci aussi à toi, boutique exemple, la souveraine Régis qui faut mouiller le Peggy Kiala, les boss, hein, depuis Brésil. Merci à toi, maman Chouchouna Tatila, le vrai femme d'affaires depuis Paris. Merci aussi à toi, Kenny West, garçon de la ville depuis Londres, sans oublier mon vieux Lucien Ekofo, Luison Zola depuis Paris. On se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres invités. Bye. Balobi gauche te, droite te, zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria, chaîne moko ya bien. Okolanda bapolitique ya bien, okolanda bamusique ya bien. Parole de Rwanda kaparakumando amela grenade. Oyo eza bakinam, oyo eza bachaliser. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oyo bazoka te, apusana pembeni ya Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention, mauvaise haleine, check.